Chefi Andi Ladio Muzulu. Chapitre 37, versets 5 à 6.
Toya si lulu,
Thank you.
Mon nom est pas botanique, pas sauter.
na libondeli na batata to sengi na papa na na CPK to sengi na papa iklo alika kuna kulela biso na mabondeli ambyankenda ungwa Tata mwana pe tata libo santo. Tata Simo Kimba Mukiangani. Tata Simo Kimba Mukiangani. Tata Simo Kimba Mukiangani. Nzambe kati ya bato papa to bile liyo na eleko oyo. Na mokolo ya lelo ya lomingo papa. Ya yambo na sengi bolimbisi pwete na zali mwasi ya mape kati na seatangu papa. Na mokolo ya lelo na pona mipona kobonde la pona vajeni ya mkini mokipa papa. Nina loba, nina senga, nina sengi te usi kweba. Nyo solo, ezali katina ngai papa. Papa, pasi ya bakoko na biso, biso lelo tumoneli yango esengo papa. To lati ver blanc, peto zoko tambo la liboso abatu. Na pasi ya bakoko na biso bamona ki bango bazaiki ya kubombana. Me biso to bimi libanda papa. Papa, nina loba, nina senga. Yo muto yebi moko na moko eloko nina yaki kosala awa kati na mboka oyo to sengi kaka nyoso e uta epana yo na kombwa tata mwana peli mosantu e Yesu mfumu ungwa Nzambe tata mwana pe tata molimo mosantu papa kisolo kelo lukelo Charles Daniel nzambe na biso papa dialunga na kiangani Paul Salomon kolo Yesu papa dyangenda kuntima molimo mosantu basatu katina yo tata molimo mosantu papa Simo Kimba Mukiangani nzambe papa yasolo bopona miyeye katina nga mwana na yo moumbu na yo nakoka kosenga na chini ya bamama ngai nazali nani papa na sengo kwa kulimbi sangai liboso pamba te na zali mwasa mabe na satango limbi sanga pote kwa kuyoka losambo na nga pamba te yango nde kosalisa ba mama oyo bazwami na pasi na tango oyo kati na mokili mobimba papa na loba na yo nini na sengi papa bolimbi sinano ya mibale na kumi siyo pote ozali bolingo yo ndo bateli biso poso mobimba tuzalaki ya mokolo ayenga lelo susu toye papa tokutani kati na esika oyo yo nde obateli biso na mawa na yo papa yango tika tokumisa yo ntango nyonso tokumisaka kaka yo oyo ya mabe papa limbisa ngai oyo ya malamu papa tika ete yango ekoka kozala kaka liboko ya folo na miso na yo na mawa mpe bolingo na yo opesela biso eyano nde tosengi bongo na kombo ya tata mwana pe tata molimo mosantu tokosengaka manso empe byalongo ongwa mungokangye na kwange
kombo ya tata mwana, tata mwana mosantu. Papa kisurukili, papa fumambanza, papa fumalungu. Nimisatu, nandoto ya papa simu kimba mkenga. Yasolo papa, tozana tangu, tukuslila poti, batu wazana pasi, nakacha mkili. Soko totali, Afrika, izana pasi. Mukili izana pasi. Nano kusali sayango, izali yo papa simu kimba mkenga ni nzambe. Kasi mingi wa sosoli, pe mingi wa sosoli te. Poto kwa kuklotire, ito kwa kulela susu, mboso na yo. Yango to singi pa na yo. Kimia na yo pe ulimo na yo, ikitila biso. Na kumbwa tata mwana pe, tata mwana yo mostanto. Amen. Tata mwana pe, tata mwana yo mostanto. Tozi mokanda tepo na benediksyon ya bana, nde toko leka na ofrande. To singi na papa reverend Makiese. Tout le monde a un coup quand Babisson a mon loulou et offrande. Bondela na bolingo na bino misato ya vule
Zambi papa kisolokele lukelo, zambi papa dialunga na kiangani, zambi papa diangenda kuntima. Bino misato, ya vule na papa Simon, kimba o kiangani, zambi molimo santo. Papa tozongi si matondo, likola matondo na bolingo monene yo lakisi na biso. O bateli biso poso mobimba. Na bisika ya ndenge na ndenge, ko banda na butu tina moi. O pesi biso makasi po ete toko kakoyane siko yo, po kokutana na yo, pe koyoka, oyo yo bongisi biso na mokolo malelo. Na tina na yango, o pesi pe mokumba, bande bande la mokili yo kosala kana bato. Yo bengi biso banganga Nzambe, mutuna rol na ye po ako kakosala musala na yo. Yango pesi biso makasi, batata selo, pe ba mama. Batamboli opre ya bana na yo, pona kozwa moko moko asili kobongisa, kopesa likabo epa na yo tata Nzambe. Na yango to sengi na yo kako limbisa mabunga na biso pamba te avaya kopesa likabo yo, komitala soki vrema na tamboli malamu, po yo kukakondima yango. Yango wana soko kangeli biso moteme koza na biso pasi. Limbisa mabunga na biso pwete yondi malikabo yo esala musala na yo. Pambola maboko epesi, pambola mbongo euti na banzela ya ndenge na ndenge. Pe pambola ba oyo tozwite mbala sima toko kakozwa. Pe sape makasi oza kopesa ya nzoto pe ya molimo po na kosala musala oyo. Yango toyeko laksepai na yo Nzambe na biso na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo. Amen. Mwana pe tata bolimo mosantu toko simba lisusu mokanda ya tata Nzambe toko sala nanu rappel na baye sima totangaki na mokanda ya loyembo ya loi David to psaume chapitre 35 verset 5 à 6 pe totangaki lisusu na mokanda ya Deutéronome chapitre 5, verset 1 à 21. Donc, psaume 37, verset 5 à 6. Siko toko simba nisus mokanda tata Nzambe, toko leka na mokanda ya matai. Toko tanga mikanda mibale.
Tangamukanda ya Matthieu, chapitre 2, verset 6. Matthieu, chapitre 2, verset 6. Tokotanga lisusu mukanda ya Genèse, mukanda ya Ebandeli. Genèse, chapitre 6. Munkumbwase ye mwana yenge tata mwanda wa velela. Nzambia nkenda, nzambia walakazi, tukuvutu di matondo mulumbu kia unu kia le 27 mars 2022. Papa munkenda ezola kwa kutu lwa kisi mulumbu kia unu kia lumingu. Nzambia to kitulenda kusonga, widingi bisambu a travers maman. Prière d'ouverture. Il y a maman Mouilou représentant Yangeye, maman Mouilou la représente Afki, papa. Tomene lomba nga kwa Ngeye, Nzambieto. Kadinge sambu kia ba mama ikio ku uanga. Idina mudibundu dieto, muntu zibulanga sambu imama. Nzambieto, matondo mamingi tukuvutu didi. Tutela mene muwise lendo kia Ngeye. Nsololo yizi di kwa beto, bifofala babantu, papa nkitulenda kusonga, Nzambieto nkenda za kuka tutalomba, bika wiza, wawila munuwa mieto, motu uwa kama beto kukanti mangeye, makitinu kiangewa Nzambieto. Papa, papa, umvuata, utuvuata, utuzibula makutu makimuanda, Wiza mono ya kala simple instrument ngemo si wiza wa wawila kwa mono mwanaku wiza mpe papa wazibula makutu metu makimwanda beto baonzo tuizidi afulueki ka papa tala beto baonzo tuinarapi kadi tuzeivo lumbu kia Ngeye tukotele musambu tuzeibivo situa wama longi maku papa wiza kutulonga wiza kutususumuna Papa diangenda kuntima widi minkunga, miankembo, yenzi tusu, papa, wiza kala yetu. Ngiantu kula program timfokolo papa tuveni vana meno moko, vodiambi tulombe lenzambi yetu utulemvokela. Se ye mwana yenge tata mwanda wa velela. Amen. Na kombo ya tata mwana pe tata molibo mosantu. Bisonyo soto yei na kati na ndako ya tata Nzambe, tuyebe tezali mokolo monene mokolo eyenga, ezali mokolo ya mabondeli. De part et d'autre, tozoyo ka makelele, pona nini bato balue basal, pona nini objectif na biso eza moko ka ko sambela, ko zongi sela Nzambe na biso merci na oya saleli biso semeni mobimba, to na oya ko salela na biso. Na yango to landi banzembo ya louange. Poso yi totali na psaume. C'est vrai, zalaki na tango wana David, Asaf, bazalaki pe koyemba. Kora, bazalaki koyemba. Kosanzo la Nzambe na banzembo, na ba guitar. Mais lelo pe biso to moni na première tour, ti na deuxième tour ya ba chant na biso, to yoki ba louange. So yi totali na ba louange wana, Biso nyoso tozoko s'adresser kaka banzembo nyoso tozoko s'adresser pa ya tata Nzambe tozako senga eza ya manyongi eza ya kolueye ezali ya kosanjolaye nyoso wana ekeye pa ya tata na Nzambe na biso c'est vrai a créer ba mouvement na kati ya lingomba tozana ba association nyoso wana pona kotombola misala na ye Tozongi si merci na ba yembi nyoso ndenge tosiko yemba na esiko yo pamba te bandi lelote bandaki wuta kala na psaume tope Nzambe confiance pamba te soye tope siye confiance ye akosale la biso nyoso oyo tosali koluka mala mwezali ka epa ya tata Nzambe na psaume tokende na biso mosika te tolandi banzembo ya joteki tolandi ya dirigeant tolandi koreki CPK Tolandi na ba groupe instrumental na biso, vraiment rien na dur pour na ba louange. Tokei na mokanda ya mibeko. C'est vrai to saleli
livre le kota moko ka ya français pour na pe ko gagner temps to tangi ya lingala te mais naza si obijo sto landi toyo kaka mibeko mibeko e bandi le lote e banda ki wuta na ekeke ya liboso soki totali mobeko te mobeko to tangi na Deutéronome ezali toujours Moïse po yende moto liboso azali ko koma mokanda ya tata nzamba koma 5 chapitre ce totali Genèse c'est toujours Moïse qui avait écrit ce totali Lévitique totali Exode totali Nombre totangi totali Deutéronome c'est toujours Moïse qui avait écrit ezaki pona ko interpeller na tangu wana ezaki toujours bana Israël mais ce qui totali na maloba papa dengue dans le beska bache bana Israël tocha biso bakimbangiste. Dans la place où nous lisons les enfants d'Israël dans la Bible, mettons le nom des Kumbangistes. Nous, les Kumbangistes, nous représentons les enfants d'Israël, puisque c'est juste l'histoire qui se répète. L'histoire yabana Israël, mais eyé et pas inabiso. Namobe kwa tata nzambe, alobie tetoza na labanzambe mosusu liboso na yete. Nzambe azali nzambe ya zuwa. Ce qui totali o eleka ki na bana Israël, ce qui baki ko répéter le bango mibeko pambate ba bosanaki. Bazali ki suko to saté, nzamba tindi Moïse re sala li su répétition Exode. Nde totangi ngo li su na Deutéronome. Ce qui totali tata nzambe wuta e bandeli, souci na ezala kaka moto atosa. Na mibeko papa diangenda a résumé ki ango ce totali même Bible mobimba, il a résumé ça na trois choses. Mibeko bolingo pemisala. Donc commandement, travail et puis oyoto yamisato mibeko commandement bolingo l'amour et puis le travail misala. Papa Diangenda il nous a résumé la Bible na bikamakambwana misato tinezali. Pambate ceux qui ont aussi pété. Ceux qui ont autres sa mibé côté, j'espère que moto bongo pepoza na bolingo za moi passe. Moto bolingo akosala rapé moninga ne mabété, moto azana bolingo pe akoto sa nzambe. Po na kati ya mibé ko so totali nzamba tindi bisoka makambo mibale. Deux choses. À part le 3 de tolobi mais ce qu'on dit 10 commandements, ezali na ba premier commandement na ye ezali nzamba zoko s'adresser na biso bato comment troki kozala face na ye tata nzambe conduite na ngai moto vis-à-vis ya nzambe na mibeko zomi ototanga ka c'est ça et puis conduite ya ngai moto vis-à-vis ya mon semblable semblable na ngai ya ngai na yo comment troki kozala. Donc papa Diangenda nous a tout dit pa bate yende papa Oya Simba Kilingomba Oyo. Nami Beko Toleki Tokei Nabiso na Mokanda ya Matthieu. Na Matthieu chapitre 2 na verset 6. Ndenge Tolobi na Tanguana et Tomona ki naissance. Ezaki proclamé ou bien Ezaki ba marge Nzambe apesi bandoto. Nzambe alaki se ba ange. A la kise bango, nandenge aba ange ke mwana nzambe abotami. Na ville moko ya mokie, une petite ville, Bethlehem. Ba marge nde bakende ko mona, ko botama yankolo Yesu. Mais, nini ezalaki, na naissance à Jésus-Christ, Hérode. A l'époque, c'était l'Hérode, nde asalaki ba tribulation, na sens ke, Amoni ke oh force mosusu ekiti pambate ba ebise ke le roi de Juda est né le roi de Juda biso tellement que tomona ka mingi sur le plan matériel tomona ka mosikate ya molimo na sur le plan spirituel il y a amoni ke non c'est sa place ndé komi menancé Hérode pona ya mona ki place ndé komi menancé mais pourtant Ezaki na plein à tata nzambe moi na nzambe il faut botama il faut kita la tanzoto. Toyebi, totangaka histoire, ya Hérode, ndenge ni bakimisaka, nkolo Yesu na naissance na yekaka, bakimisye na Egypte. Pona nini?
Hérode a télémi. Roi wana ki oreni awate, pourquoi? Or que roi wana ya menacé, c'est le fils de Dieu. L'ignorant qu'il était. Ya mona ki pose oya ye, royaume oya ye. Sur le plan matériel, ndeto zo mona lelo ba konzi. Nani ya kolinga ba détourner un trône na ye. Tozo tala ba lutte. O tozali nango na mokili. Donc, Bamakambo est bandit Kala et bandit Leloté. Donc, naissance à Jésus-Christ, pas Ezalaki, Hérode, Aliko Boma, Koloyesu Bakimise en Égypte. Toye bi histoire. Mais Mboka Moki et Ponamaki Ezaki Bethlehem. Et totali, Tozongisi Makanistabiso, na 1914, Première Guerre mondiale et bandit, Banzambe Bakitina C. Étoile monanaki na 1910 que étoile longue en Europe et kiti na Afrique. Étoile wana précisément na mboka oyo lingomba na biso siège na ngwe ezali na Congo, République démocratique du Congo. Nzambe asali ya minene asali biso grâce. Likambo elobama ki na ba Yuda eko kokisa mai pa na biso. Guerre et bandit, c'est vrai, en 1914, mais en 1916, guerre est continuée. Naissance à papa Dialunga na Kiangani, na Katia Bitumba. Mais en 1918, naissance à papa Dianguenda Kuntima, guerre et Sili. Papa Dianguenda Botami, Tolandi na Banzembo Awa, Totali. Banzembo, minge yemba mina dirigeant tina jeteki to yembi naissance à papa Dianguenda. Batata ba maman, tolo ba nini. Moke toko pesa mo historique na date ya le 22 mars na 1968 na paroisse ya Matete. Bambuta na lingomba bamona ki ete 50e anniversaire à papa Dianguenda et bon que ça là quelque chose pas baté lingomba et ça qui na service mon côté où ils ont organisé ba cérémonie au sein de l'église kimbangiste. C'est là où Bambuta à l'époque Bambuta musuba zali susuté Bambuta kendara même na 26 ba yeko zwali kanisi ya ko créer service de protocole kimbangiste. Pour nous organiser la cérémonie, nous sommes dans la Lingomba. Et c'est là qu'il y a l'occasion de Tolobi, il y a 50e anniversaire, il y a papa, il y a naissance. Il y a un service au Tozali, il y a un valoriser d'abord, il y a un protocole, et puis Lingomba, Bambuta, pour au sein, il y a l'église. Même tout le monde dans l'État, tout le monde dans le service, il y a service d'État, tout le monde dans le cas. Président Macron à Zotambola, toujours il y a quelqu'un devant lui qui lui guide. C'est toujours le protocole. Et au sein de l'Église aussi, Papa Dianguenda, il était très fier, il y a comme on a création un mouvement Oyo. Batata ba maman, tout banga kanda Nzambi. Mokili Zotambola mabe makasi. Biso bato tozo tambola mabe makasi kasi tota la sort ya natangu ya Noa ezalaki na biso ndenge nini ezalaki pasi ya kolela pona yango tokomeka kosala référence na chorale de dirigeant ba meka ko papa dirigeant soki opesa biso nzembo ya Sevan kwa kunge kubondo kaniko metikwiza munzaluze yemo Thank you.
beaucoup, maman dirigeante. Merci, Cora de dirigeant. C'est vrai que la chanson, elle est en Kikongo. Il y a beaucoup de gens qui n'entendent pas le Kikongo. Je ne pourrais pas le traduire tout, mais au moins, je pourrais quand même me débrouiller un peu. À Lingala, Nzembo ezo embela biso et petit biso histoire ndenge totangi na Genèse. Poto détailler en côté, mais Nzembo emeki kopesa biso éclaircissement lumière, il y a histoire, il y a arche de Noé. Comment les gens se comportaient? Comment les gens mangeaient, vivaient à l'aise? Ils ignoraient que un jour Maï eko melaka bango bandima kango pété même pas en rêve puisque ce totali Noé arche kota kede ko tongelango sur le ndeto bibi soto raisonnaka sur le plan matériel physique bango ba critika ki mingi puisque batali Noé oui Noé a bombele ki bango ta beteli bango histoire nyonso ke Nzambe alobi akosilika Nzambe akosilika soto tiki mabete a bombele ki bango te. Aïs bangon d'abord le binanga na tonga arche. Et puis c'était même ce genre-là, nde bagadé ko aider même pour la construction à arche wana. To yebité pour papa yangé nda lobaki to banda kaka zéro, maloba papa. Papa le bi eh ngakout na ndimi na ligité na zala. Papa boya bina boyi ko mona bibembe na boyi na zala. Tokozonga zéro. Tokozonga zéro. À zéro en ouezan denge nini. Est-ce que Nathan Oyo? Est-ce que Tan Ezananou? Est-ce que Nzambe a copé sa biso sous Tan Ebele par rapport à Malobanaye? Poto se préparer? Batata ba maman, ngaïna yo, tozana mayele. Si tozana mayele te, eri ango to la mukata. Pardon. Lilobanzamba te wume li batata ba maman. Tongwe kutana rakaka. Papa Diangenda, ayeko lo banabiso likambo moko. Ah, ngai Diangenda. Nazali komituna. Nzembo jete ki ayembaka. Pasi, batata ba maman. Pasi na makamusu kotala. Est-ce que biso vraiment bakimbangi c'est toko bika? Est-ce que ceux qui biso to bikite kozala pe buzoba ya nani quelque part so totali kozala buzoba ya nani ceux qui yo kimbangi so bikite? Ba mosusu mwe bazala bango avertite mengana yo surtout na makambo tozo mona. Elamba na mboka. Est-ce que nini ezo ya? Mais est-ce que tozapena bilamba ngo na mboka ou bien zaka awa tika tozawa? Et l'ambangu est l'obinini. Mais entre ta papa Zosenga, malgré pas, mais tout le temps, le kola kotungisa, totongankamba. Même na tangu ya pandémie, ou épidémie, koti, mais papa Zosenga, tintani. Je me rappelle, na ki nankamba, mais nazo awa, nazo yoka, bozo tinda na ba WhatsApp, je sais pas, na ba réseaux sociaux, ba tintani zo salama. Mbongo fwe kende nkamba. Eske za pamba? Batata ba mama to lamuka. Ndenge tolobi viper. Na ligorodo. Na mpuku. Bango nyonsu. Mutazaki ganya zaki te. Mutazaki ganka zaki te. Batata ba mama. Po mousu sa mwona ki viper. A mwona ki abinga kutu. Mwen su viper kamem. Totala. Mwenene. Mwolaye ya viper. Devant ligorodo. Devant crapaud, devant rat, banga balobanine, ba ki na force morotin, mais nzambe asuki sa ki na ye, abande komi mona ke ye, asukaki. Makambo ezo ya, to yebite, nani akozala, mokolo, nani akobona na ke ngai na leki, ganka akozala, na makambo ezo ya labiso, ganka zali, akozala, batata ba mama, bo limbi sa petet na ke molayi. Mais il y a une interpellation à Maloba Papa Diangé, il y a tout ce qui est en go. Tout vendisa en go. Tout canisa. Pourquoi papa nous disait tout ça? Na ilina si sa, na kolobe te, mukolo mususu, na mboka moko batu bazo bina. Il dansait.
Il disait na chanson na bango. Tunakini kwe tuka kukuyanu kwe, tunakini kwe tuka kukuyanu kwe, tunakini kwe tuka kukuyanu kwe, tunakini kwe tuka kukuyanu kwe. Bato musu bazo zongisa, munambela mbela kina mwa mukia, munambela mbela kina mwa mukia. Il y avait quand même des gens un peu prudents qui disaient aussi, par rapport au yabao et bazo yemba, puisqu'il y avait des gens qui chantaient, dansons, la journée ne va pas paraître. Dansons pour nous, puisqu'il se jouissait. Mais il y avait quand même, dans le même équipe, il y avait quand même certains gens qui étaient un peu éveillés, qui disaient, hé, attention, à l'horizon là-bas, c'est comme s'il y a une petite lumière qui apparaît là. Mais, bamosusu bamona kité, lumière est kozalate, tongo est kotalate, trokonira kozalaka na butu. Mais tongo le retalaki, batomingi bazaki surpris. Maloba papa Dianguenda, toke de na maloba na e wana ba révélation na eto sala ba recherche, to landa ba message mingi to approfondi maloba papa Dianguenda par rapport ya date ne ya naissance, ba tata ba mama to komona ke papa Dianguenda a kosi bisote. To komona ke pasi ezo ya, na ba oyo to kotosa te pasi ko ya. Na ba oyo ba kotosa pasi ko zala te, puisque nzambe, papa Dianguenda lobaki, Dieu pourvoira pour ses enfants. Mais entre-temps, qui vivra, verra. Tosi si buena kombo a tata mo na petata mo limo santo to tele mato bondela. Tout samba. Tate tio de la mazulu bika nkumbwa kuyazitu swa bika kifumu ka ukiza bika luzolo kula vanga mavanto to bonso ku mazulu. Diako to kwa lumbu ka lumbu tu vana lumbu eki. Yambudi na mfuka zeto bonso beto petu yambudi batuvuide mfuka kututuala ni mpuku nunu kukanti tutana mkwambi. Kadikia uki kimfumu yengolo yenzitu subi yamvu se mwane mwanda velela. Amen. Le lonandi mi Yesu alinginga elakana yele lo elongani le lonandi mi de trois le lonandi mi Yesu alinginga elakana yele lo elongani Molimo mosantu aye iponanga lelo nandimi Yesu mobikisi na kombo ya tata mwana molimo mosantu kimbangizma oye kimbangizma oye kimbangizma oye oye Oye, espoir du monde, Église universelle. Le 20 de mars, oye. Le 20 de mars, oye. Noël. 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 Na kombo ya tata mwana, molimo mosanto. Mate anabiso ya mokolo ya lelo epesa milibiso bongo na mama longe mwelo bijou ya tangeli biso liboso kati na banzembo na psaume chapitre 37 verset 5 à 6 Deutéronome chapitre 5 verset 1er à 21 pe Matea kati na Matthieu chapitre 2 verset 6 et Genèse, chapitre 6, versets 11 à 14. Genèse, chapitre 7, verset 5. Bissobanso, Tosili Kolanda, Matea, Mama, Bongiseli, Bissonamokolo et Alelo.
tika ete moto na moto aye ba kobomba oyo toyoki te na komba ya tata mwana molimo mosantu na komba ya tata ya mwana molimo mosantu. Merci, nous demandons au révérend pasteur Dilo Benzi, chargé l'évangélisation, de passer devant pour la suite du programme. Merci. Toyoki Mateya oye pesa melibiso tango nyoso tata nzambe akosalaka ete Mateya epesa melibiso na mokolo na yenga po ete moto na moto asa l'examen de conscience. Au travers des prédications qui nous sont données, Dieu nous demande de faire l'examen de conscience pour voir où nous nous situons par rapport à notre spiritualité. Comme nous l'avions dit et comme Maman catéchiste nous a enseigné, dans la continuité de la fête de Pâques 22 mars, nous avons eu cet enseignement qui nous permet de nous conscientiser afin que nous puissions demeurer véritablement ses enfants. Quand nous regardons pourquoi Dieu est venu sur terre, il est venu parce que nous sommes ses créatures. Et nous, ici présents, nous nous reconnaissons comme les créatures du Dieu vivant. Et Dieu est descendu dans sa Trinité pour que nous nous puissions retrouver, pour que nous puissions être réhabilités. Ainsi, chacun de nous doit faire un effort pour mettre en application la volonté des dieux qui nous est donnée dans la trilogie, l'amour, le respect des commandements et la pratique de bonnes œuvres. Et ce n'est qu'ainsi que nous serons appelés enfants de Dieu, enfants de Papa Simon Kimbangu Kiangani, sa divinité. Voilà, ne nous laissons pas égarer, puisque le temps nous est compté. Wananyon sezali mateya oyo tozui torbaksa ebelete na oyo mama alobi po ete biso banso tosiliko yoka. Nous avons donné le remerciement à tous les frères et sœurs qui se sont déplacés en délégation dans différents lieux en Hollande et ailleurs, à Lille, etc. Donc quand il y a des fêtes, quand il y a des manifestations, représentons toujours notre paroisse parce que nous sommes le Bilombé. Nous avions parlé de la journée du 2. La journée du 2 est une grande fête, fête qui est donnée au mouvement de surveillance Kimbangis MSSK. Ndakwanzambe komanda na 15h30. Mais de 13h à 15h, tous les catéchumènes pe baebanso o bazali ba sentela mabanseko ki torozala ensemble ndenge tolobela ki yango. Et le 10 nde tokosala cérémonie baptismale. Donc, wana tobosa na yango te ntinsani na biso ou collecte et kozala kaka mokolo wana ya le 10 et le 17 tokozala na ntinsani na biso. Soki ba point mosusu ezali tokozanga te kobakisa yango tango tokozwa occasion.
ndeto sukisi wana na kombo ya tata mwana pe tata molimo mosanto. Amen. Toyamba maloba ya papa pasteur na kombo ya tata mwana molimo mosanto. Na kombo ya tata ya mwana molimo mosanto. Merci.